Charme na yepote jaka na lokola le chome na pouvesse. Okomi singa lokola rescapa no fraja titanique. Kolina na ya diama. Gisele umba. Nana lobeo mon amour. Téléfortifia de mon corps en cas de rechute. Alina kana bonne la kae lokola bébé ya et moi. Ekila monera pesa kinga ngumi ya suwa yeteo. Paske nzoto na ye pete pete lokola na malemba. Kolina na ya diama, Gisele umba. Kolina na ya diama, Gisele umba. Kolina na ya diama, Gisele umba. Nana lobe yo mon amour. Bandeko banana nzambe, lelo dimanche. Le 26 septembre 2021, Bokota, Bobengana, Bokota, Oyo Bazwaki Okazote, Yako Kendenda Kwanzambe, Koku Misa Mokonzi, Mister Siatula, Frère Nabino Yamotema, Ayeli Bino Liloba, tout partager ensemble. Pambate, la Bible nous dit, ce qui respire loue l'éternel. Bobengana, Bokota, Nazozela, nous avons déjà le dimanche, le 26 septembre, Wabinondeko, Moumbu Nankolo, Frère Siatula, Aébino Matea, Yakafu Kafu, Bokota, Bokotaka, Bokotaka, Boya Tolanda Matea, Tokabola, parce que les temps sont durs. Tokomina Tango Yasuka Bandeko, Misala, Yasatana, et Bandiko Monanana Miso. Kangamana Yesu, Bokota, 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 lelo dimanche, ya kafu kafu, Nzambe Yazala, Namabota Mabino, Frère Alino Antonio, Kunana Lyon, Yewana Bani de Sakokota, Poa Mesana, Namatea, ya Papa Siatula, Ipai Wapili Susu, Bande Konabiso, na Kinshasa, Guilin Luaka, Yewana Koti, Poa Landa Matea, Ngamo Umbu Nabino, Oyo bazwaki tangote ya kokumisa Nzambe mokolo ya inga ya lelo na tongo tona pokwa lelo ngai na memile bino liloba na bandako na bino toko tabandeko toka ngama na Yesu toluka elongi ya nkolo pamba te tokomi na suka tokota tokota dimansa lelo ezali bongo wabino molobeli Frère Siatula limoumbu na nkolo ayeli Liboso Nabino. Voilà, les retardataires, Bazaka toujours, na tort, Bisoto Bandi, Masolo Nabiso, Matea Nabiso, Pambate, Frère Siatula, Aye, Kokota, Namite Manabino, Poape Sabino, Sango, Elamo. Matea Nabiso, Alléluia, dimanche, Toko Banda Bongo na Loba Nzambe, Bomo Mesano, Toko Tanga, na. Proverbe 27, verset 1. Bofongo na ba Bible na bino, botala na Proverbe 27, verset 1. Tokotanga bongo na kombo ya Yesu Masia, Biblia elobi na biso nini. Proverbe 27, verset 1. Elobi na biso nini na kati. Tokotanga na kombo ya Yesu Masia. Ne sous-estimez jamais une personne. Le lendemain appartient à Dieu. Tubaneli susu. Ne sous-estime jamais une personne. Le lendemain appartient à Dieu. Bandeko, Proverbe 27, verset 1, Elobina Bisso. Ne sous-estime jamais une personne parce que le lendemain appartient à Dieu. Toro bango na lingala. Donc, kozwa moto o nzamba sali pambate. Po lobi ezali ya nzambe. Mingi biso ba kongole. Toza la kavo pesa moto valeur. Fomo na yena ba yodi. Fomo na yena mituka. Fomo na yena ba immeuble. Fomo na yena ba saki ya cher. Fomo na yena ba sapato ya talo. Wano pesi ye valeur. Et si comme susu, papa pesa yo kiti yo vanda, fubata la olati ndenge nini, ozali moto ya pamba,
tous les familles, oya le kumu, c'est ma papesi yo kiti ya bovandi. Or que Biblia, et je sais que tous sous-estimés batote. Moto mususu au monde azana coupé, moto mususu au monde azana bilamba salité, en ami so nzambe azali na azamo tuya. Donc tout ça la kabere wana mingi avant pesa moto lokumu, avant pesa moto valeur, faut otala soko azali mokonzi, soko azali député, soko azali star, soko azali pasteur, soko azali molobeli, soko azali Gisèle Wumba, Sokazali Edino, Sokazali Nakombo, Nebo Pessie Kiti. Kasi oya botama na famille, ya pasi, azana bilambate, ne ozoko pesa esikate. Mandeko, Biblia yebe sakabiso nini. Yesu alobaki boye, nazalaki na pasi, nazalaki na hôpital, nazalaki na boloko, oyaki kotala ngaite, me, bayangani bamituna naki, mokonzi, tango nini yo zalaki na pasi, tango nini yo zalaki na boloko, eke biso, te yo kotala yote, nzamba yebisaki bango boye. Tango nyoso bosali yango na moninga na yo moto, boye bake, bosali yango epai na ngai. Mandeko, to panza nteke, to panza Biblia, esalaka pasi, soko lingo yeba bato, oyo vani na bango, kota l'hôpitalo, kota boloko, zalane sika ya pasi, baye kotala yote, oza yo moko fasi ya conscience na yo, pa yo komona ke bolingo msuto zaka nango, eza bolingo ya mbebo. Soki obeli, soki okoti l'hôpitalo, baye kotala yote, baye korando yo visite na boloko, pasi oye salaka na mutema, okoye bango mokolo ekoye la yo. Ezali lokola bato oyo, nano bakufela te, nana bazwa sango ya pasite, tango moninga zwi matanga, tango moninga zwi sango ya bembe, tango moninga zwi sango ya pasi, yo tale kia, sa arrive que aux autres, et ya kaka wapa ya bato wana, o ibite ke la roue tourne, mokili, ezali, pine, e balukaka, lelo ya ngai, lobi ya yo, lobi ya ndekokuna. Alors, soki moninga zwi pasi, kende kotala ye, kende ko rendre visite hata ko pesa ye eloko teme miso apamba ko yiko konsele ko konsole moto na biso to mona kaneti yaka kaka pa bato mususu or ke nzoto oyo ezali mabele bandeko to lingana na bosolo to lingana na bosolo bible zo bisa biso ke esengo na moto ake nesika ya matanga nesika ya pasi nesika ya liwa, hake ko rendre moto visite, na moto hake yi feti, esika bazo sepela. Batu wana mibale, bazali na difference monene bandeko. Moto hake yi nesika ya matanga, kuna ako kanisa, ako zwa conscience, ke nga ipe lobi na kukufa, nga ipe lobi na kutika mokili oyo. Donc conscience wana, eko sana ke akanisa nzambe, na kukende wapi. Mais mouta ke na feti, ake ko bina, ake ko lia, ake ko mela, ako kanisa jamais nkolo Yesu azalaka, nkolo Yesu existaka. Bandeko, Proverbe 27, verset 1, elobite, to sous-estime batote. Donc, créons l'homme à notre image, nzambe, asalaki moto na lolenge na ye, to zwa bato nyon so bato, totika ko kabola pamba te to yebi lobite nengi bible bisi biso lobi to yebite biso to zwa kaka bato pona lelo miso zo mona lelo zolo to mona kana songe ya zolo totala ka mosika mokile zali ya biso te bandeko exemple zali ebele na ba communauté to vandi na mikili ya poto na mamboka Kinshasa exemple zali mingi lelo oyo moto po akabela moto azo kabana intérêt bolingo mingi koma ya intérêt na ke matanga na ye po ye pa yaki o yangai bandeko to tika karaktere wana ninga tulobaka makala moto likolo ya moto o ya sali masumu ya yaki matanga na yote pesa no sona nzambe yo kende ya ye soka moni yo soni ko sala ye soka za moto makanisi ako yebake
moto na kendaki ya yete meya ye pona ngai ibo sala ye passe toti kaka komi jugé ndenge miso oyo lobi ne jugé point ozali nani po jugé moto lokola yo tika nzambe ye moto akeli biso a jugé mais biso toza ba champion ya ko jugé tala ye kuna asali boye tala ye kuna ozali nani po jugé muninga na yo moto to sambela na bo solo poto mona kembo na yawe po nzembo moko yembaka soki toko lingana ya solo aleluya toko mona kembo na yawe ton don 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 titi titi ton don toko misi yango ya luketu toko misi yango ya luketu bandeko soki nzembo wana ebeti no obi komola za na luketu or ke message oyo eza na nzembo wana soki toko lingana ya solo kolingana ya solo lakisi nini moninga aza na pasi oke koasiste ye me biso moninga aza na pasi ozoprofite kutu po tonga ye tala pasi na ye tala asali boye akosuka azwi pasi okanisa yo oza libende oza libende te ndeko tolingana vraiment ya solo wana tokomona nkembo ya yawe bandeko nalobaka chaque fois ne jugé point po tozokena ta ya suka totala epai touti totala epai tozali kokende epai touti toyebi yango epai toza kokende toyebi te nzambe kaka mutayebi limbisa moninga po nzambe alimbisa yo soki po olimbisi bandeko kofana nango na motema te po eza tâche ntango olimbisi kongola koma kolimbisa eza kobosa na likambo te non eza balangage monde tango limbisi bosana passons à une autre chose to pousana eza te kolimbisi okangama nango na motema wana eza kolimbisa te nzambe pe na likolo alimbisi te mpo balobi tokangi na se bakangi na likolo bafongoli na likolo bafongoli na se ntango olimbisi ndeko na yo limbisa mpenza na kati ya motema eleka eza te ke olobaka kolimbisa eza kobosa na likambo te wana ezali mabe mpo na biso ne jugé point bandeko kolinga mingi bolingo mingi toza nango eza bolingo ya mbebo eza na kati ya motema te tosala efort tosala efort na mateya lelo tolingana mpenza na kati bato bakokota lola bazali bato oyo baza motema pembe baza na tâche te na kati ya motema soki yo oza na tâche na motema ndeko ozokina otondisa babana église ozosala mosala ya pamba atotie badime combien yebaka nzambe akoyoka yo te nzambe alobi bato oyo bakokota na bokonzi bwa likolo fo bazala nano na fua ondima ezala ya likolo epuis sainteté don motema na yo ezala mpenza peto don songisongi tika milangwa tika kindumba tika donc motema mabe jalousie jalousie surtout koma jalousie ezotambola ti lelo jalousie ekoti na bafamille bato babotami famille moko bakomosala na bajalousie mpo ye azwi mpo ye asomi motuka mpo ye azwi ndako mpo ye abongi zela tour na yo tobotama mokolo moko te pourquoi kozala jaloux na ndeko na yo toza na badate de naissance différent moto na moto aza na badate na ye oyo abotama koma yo olingi kaka bokokana na moninga ndeko ozomipesa kilo ozomitikala nsima ozomibenda na nsima zela tour na yo tour na yo ozali mpo mingi balingi concurrence vie ya concurrence moninga asombi boye ye mpe alingi asombango moninga ateli ye mpe ake kopakola mpo atela amoni ke nzambe asali ye mwindo amonango malamu te kasi soki moninga abeli yo mpe bela ti soki moninga azokufa mardi yo mpe kufa ti kufa mpo olingi olanda kaka vie ya bato vie ya bato moninga kosekwa te yo mpe kosekwa te donc bilanda landa eza mabe bandeko zela ta na yo zela tour na yo nzambe abosani moto te lobo ozosambela mabe soki ozosambela bien
Zamba kotika yote akore kompanse yo. Bisolo lingi osambeli lelo lobi ozwa. Jamais faut bongisa ba critère nyonso. Nzambe azamu tute bazwa kae na sentiment. Sentiment ya nini? Poye mo okolo sentiment. Donc sambe la penza tubela masumu na yo limbi sabandeko oyo basaki o mabe na oyo po salama be wano komona loboko ya nzambe loboko ya nzambe za mulai nanu esisuko kabate bandeko bandeko moto nyonso akomerite sor na ye mais tobosa na te salaire a péché ezali bongo liwa c'est la mort. Peki na verse na biso mususu ya dimanche ya lelo ne jugez point le 26 septembre 2021 ne jugez point za kokoba soko koba tokotanga bongo na proverbe 8 verset 7 tokotanga bongo na kombo ya Yesu Masia. Amen. Alors loin de toi les mensonges, proclame la vérité et ton cœur sera en paix. Donc, Proverbe 8, verset 7, et le binabiso boye. Loin de toi, le mensonge, proclame la vérité, et ton cœur sera en paix. Bandeko. Le binabiso moussika nabiso, mensonge, donc l'okuta, proclame la vérité, wana moute manoko za na paix. Mais Congolais, kokosa et koma lokola je de 6 atali kama kokosa te kongola fa kosa kaka kongola koma kokosa na ye moko na nzoto na ye na bana na yo boti koma yo papa mubimba koma yo mama mubimba ozo kosa mwana na yo ke no soki ozwi un examen na osombela yo eloko boy mwana pas un examen e komi soka lo abenga yo ukomi zela zela, zela, zela. To longola lokuta pembeni na biso bandeko. Lokuta ezo kanga biso banzela. Lokuta eza barrière. Ezo freiner vie ya moto. La vérité epesaka motema pe. Koloba bosembo. To komi kokosa na likambo ya kokosa te. Congolais. To changer bandeko. Mes frères et sœurs. To meka kobongwana. To meka koloba vérité. Na mitunaka e kokosa la te mukolo moko to yokani kongole nyonso e sika zali to lo bakaka verite to lamuki to lobi verite muto atuni yo likambo olobi verite makamu yo moni na misu olobi verite me biso kubanda tongo la mukaki lukuta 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 bozana rendez-vous na mutu abengi yo okomi wapi. Oh non, nazana nous na bis. Mais na bis, na kata téléphone, ma kele la ba nezo yokana. Bandeko. Ozana ndaku, orolo baka nazana ndaku, ozolo bozana bis. Moussousou. Oh, mouna bana baninga baso zelo na porte. Oza wapi, oh nazana pharmacie. Mais na pharmacie, sola ki se zo bima. Tena téléphone, to apprendre ko lo ba vérité bandeko. Et ko koute biso rien. Masonge Bible pekisi biso. Kongole to ninga kokosa, kokosa, kokosa. Nzoke zo sala biso ba barrière. Yo kanzo kosi o leki na yo. Mais nzambe atindi biso to ba vérité azo ba ke moto akosi, moto yo. Alobi lo abuki lo kuta. Bible zo sa biso wa neng to lo biawa ke moto azo kosa, azo tsa ba barrière na vie na ye. O azo lo ba sembo, azo tsa motema na ye peto. Donc, toi prendre ya koloba vérité et ko kouté biso rien. Oh, ba toi komisango, toute vérité n'est pas bonne à dire. En bon? Donc, au moni penza ke moto bazo ke no bomaye, po yebisa ya kima, vani na yo toute vérité n'est pas bonne à dire, ba ye ba bomi moutou. Mais yo komi coupable. O komi coupable ya makambo wana. Bandeko, to lo baka vérité, Bible zo tinda biso. Donc, tolo baka vérité et ko sunga biso. Chers frères et sœurs, du mas à l'élo, il ne jugez point, tozo ke na biso na souka, to komi vraiment na souka na biso, to bongo la caractère na biso, to meka koloba vérité, l'élo to lobeli deux points.
deux points de l'obéli, oyo, moto ya zone na biso, ayebake, vérité ko sali sa yo, atan le loté, atan na mokola suka, nzambe ayebake moto na baka vérité, ako, épargne yo, na makambo, ebele, me biso, to linga lokuta, to linga kosa, to lingi vérité te. Ok, lokuta, ezo me mabiso nzela ya li felo, topo na bandeko, c'est le moment, bandeko, li felo ya ngoyo, lola ya ngoyo. Nenge na baki na bino mbala sima, mbaleleki, tala nenge liwe komiko benda biso, tokomiko kufa, mbangu mbangu, tokomiko kufa, kalaba koko na biso, bakufa kitango, bazo kola, bakoli, bakoli nde bakufi, lelo batu bakumo kufa, trojen, pona nini, nga na bino, toyebite, etambo li na biso na mokili, nde foto sanje, ponzambe yo kabiso mawa, to senga ka sagesse, biso to tika ko senga sagesse, sagesse to tika, to senga kaka ba bien materiel, nzambe pesanga libala, nzambe pesanga mituka, nzambe pesanga bandako, mais, makambo ya malunga, oyo nzambe lingi na kabato, tozo senga yango soste, yango moni, tozo kende mbangu mbangu, tozo tika mokili, na vitesse, oyo esengelite, bandeko, totala, biso moko epai to wuti, na ndenge epai tozo kende. Na ba nzambe, ba ndako ya nzambe tozo sambela. Na lobaka ngomba la nyonso. Soki ozo kendo sambela otidie pasteur wana te. Ye baka ki azo mema yo na libulu. Bato bazo kendo sambela epai ya ba pasteur wana. Oyo bazo te ya biso bokonzi ba likolo te. Ndenge ni toko kota na bokonzi ba likolo. Bazo te ya biso ba diver. Diver relaxi voyage. Mabala. Bozu ya mokili. Makambu kaka ya bongo na bongo. Toye baka ke. Biso na bango toko kota. Lola te. Soko mwono zoko no sambela pa pasteur. Ole marke dimanche ane lo mate yango. Kaka makambu ya mokili. Ba fitili te. Azo kota pene na profondeur te. Ya ba sente te. Nini toko sala poto kota po konzwa likolo. Neko mituna. C'est le moment ya ko telema okangi frein ou mitali. Na komi wapi, nazo kendo wapi. Nzamba lobi, oyo, azali, ko kende lokola mtaba. Bazo benda ena singa. Aza ko kende na libulu, ako kota na libulu wana, ye na motei na ye, ye na bosakli na ye. C'est vrai, ba pastera malunga bazali, na kata mokiloyo. Ya mabe bazali pe mingi. Bamba te, la Bible nous dit, mokola suka, ebele bakoya na kombo ya Yesu, mi bazali ya Yesu te. Donc to fongola misu, to verifier, epai tozo kendo sambela, banani bazo te ya biso, banani bazo kamba biso. Bandeko, c'est le moment ya kotala toujours rétroviseur. To uti wapi, tozo kende wapi. Mokile komi na ngona suka, mokile komi na suka, niloka mokili, ekotikala. To bongisa bokonzi balikolo, epai tozali kokende. Tokozala boni, tokozala wapi, na mokolo ya suka. Alors, tozo kona biso na suka, ne jize po ya lelo, na banzi, wazana mato ya koyoka, ayoka matea na biso, wazana motema ya kobomba, abomba. Oyo pazana matoi ya koyoka, ayoka. Oyo alinyale kisangolo kona mopepe, italika kayo, mkola suka, tokotunana. Zamba kutuna yo, yo kaki mateya, usale laki yango, towe la bukonzi balikolo. Toko mina biso na suka, nenge na zako sabino bandeko mokolo wa suka, eko zanaba grensima de dan, ho mokolo wa suka, nenge nzemba fe Patrice elobaka. Naleli, yo kanga, nzambe tata, kombo nanga, na yo kite, nzamba kutuna yo kango, osalaki nini na sawa po yo kango. Ekobo yo, kibula yo, masanga yo, jalousi yo, songi songi yo. Mokolo na suka ye, mokolo yanke mbo. Naleli, nzambe tata, kombo nanga, na yo kite. Yango yo mokolo suka, to se prepare. Mokolo suka mbo zela teke yo, ego yana bonane, ego yo, no, eza surprise. Omo na lobi na 15h mokola soke koki. Omo bose na bongo mabuse. No. Oya zaki na ndaku.
abima libandate oazaki na musala azonga ndako te oazalaki na bar atika la kuna no mukola suka ezana ba grincement de dents yango na mibongama to mibongama bandeko na ngai mukola suka na zoloba na bino nanu bomoni yango te nanu peto moni yango te mezali nzambe akosaka te soki alobi likambo esalemaka. Donc bongisa na moninga na yo solola na ennemi na yo tsa ennemi na ona mabondeli priez pour vos ennemis onga kutu pona lobisa ye si ye sakozomba ambo akomizongi na kutu te mukola suki ye ale yo sikona ba makambo wana ozana ngo wapi bandeko tomitala tomitala kidiba kolo totala gauche droite to yeba nini oyo nzambe alingi na nini oyo nzambe alingi te. Tout est bon mais tout n'est pas utile. Bozoka liloba, tout est bon mais tout n'est pas utile. Nyonso nzambe asali eza bien mais nyonso nzambe asali mosusu eza nango na ntina te. Alors tala soki loboko elingo mema yo na lifelo bandeko kata bwaka bwaka c'est le moment. Soko kangami nango kaka, okangami nango ha. Yo moko muto koyeba. Biso zako teya seko teya po ilangezali monene me basali bazamuke. Yango biso to koti na makamboyo. Nango to koti na makamboyo ndeko. Milimo mibale ata misato soto koyoko zwa bango bala na nzile ya Nzambe. Gloire à Dieu. Oh Seigneur. Hallelujah. Hasharabaka baka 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 baka. Tokomina suka, ne jugez point. Yango esili, merci na bayen banso. O balandingai, Nzambe, apambola bino, abenisa bino, semento zali kobanda. Nzambe akokusaba posa na bino, pobo yoki liloba ya Nzambe. Tobosanite, edino image, yazala kibongo, nasima ya kamera, Mama Gisèle Wumba, Diamant Noir TV, bosa bonne toujours pona kolanda mateya. Ponkolo alobi ete tolesa molimo na biso na mateya tobosanite oyo asungaka biso na verset biblique mama jetu mama présidente mama na benedite topese bambote esika azali Nzambe a continue ko inspire lisusu mama jetu bambote no yangwana tobosanite yemei pasteur na biso emankenda oyo ya pierre vivante na mama Blandine tu pesi bino bambote tu bosanite evangeliste monene papa John Makengo motema mama Beya tu pesi bambote tu bosanite les parrains papa Martin Kunda na mama Nicole Kunda bambote na bino Nzambe abenisa bino apambola bino tu pesi papa Lenkai bambote evangeliste Charles Bameko Besengande motema ya mama mami Topesio, Bambote, Ebele, Dimanche, Malamu, na Mabote Mabino, Ezalaki, Wabino, Frère Siatula, Soki na Kangi Bible Nangai, Bwebake, Tokomi na Suka, Ngawana, Naki! Pete loko na la malema, Koni na na ya diama, Gisele Umba, Koni na na ya diama, Gisele Umba, Koni nana ya diama, Gisele Umba, Nana lobe yo mon amour.